ABC One Television. ABC One Television. ABC One Television. Le leader en actualité. Bisika nyoso bozali na pesi bino penza mbote pambate na ebite Keliza Frida eza moko penza ba demande na yo olobaki na nga maman océan de la presse vraiment internaute et comme malbe internet et baby yango wana vraiment nos amis internautes oyo penza zali émission na bilo bilo sobozela kaza nzungu ya libala na nzungu ya libala pourquoi na yaka kopesa toli na yaka kopesa toli pambate esengeli penza na bato ba yoka na to lobela mboka Congo na lobelaka ekolo na découvrir nos artistes na lobelaka ba artiste awa ndi penza na yaka kosembola mwa makambo mingi pambate biso baso esengeli to yoka bande ko penza bobenga ki bambela epele mandi mandongo oboseli biso ba mama na mission to lobela mboka Congo na mission plutôt nzungu ya libala ndeka na yebisa kabelo lobi ABC c'est Jésus Christ que le number 1 bato mingi boye bakate pourquoi to tia Jésus Christ azala number 1 parce que yende boboko ya makambo nyonso sans Yesu to kobika te sans Yesu eloko moko ko sala mate sans Jésus Christ bo moyo bezali pamba ba dongolo miso ba boye ko tele ba liboso po ite balinga ba empêcher o tambola te kasi soko zali mona nelaka lokola ngai océan de la presse mo de bino yango moni ete nzete ya mbila baza ko katanga na zaka kokola pamba te nyoso bazoluka basala ekosimba te libungu tulu zéro pamba te to tiaka makola biso ne tonga pona komika babomo ina biso epai ya nzambe ndete latina tolobaka Jésus Christ est le number 1 na banzi mandi mandombo na beauté plus beauté ka Chantal Swami botuna kinga vraiment boyoki tolobaka yango pamba te ezalaka slogan te mais ezali bongo devise ya ABC yango na moni soki dongolo miso akoti na kati ya ABC akopoya pamba te tocha ABC c'est Jésus Christ qui est le number 1 donc bandana moto la biso mama Chantal yawo yebo moyenda akabana Yesu Kristo papa ose akabana Yesu Kristo baza basala ensemble etalatina na pourquoi émission ya lelo na nzungu ya libala na ye kolobela penza mingi makambo atali internet ba mina biso internaute bino bato bolandaka biso bino bato bopesa biso mo valeur kasi internet et baby nazalaki penza la Bill Gates te longonya na yo papa na ngai po etelelo Bill Gates azali milliardaire po asalaki eloko na ye tango asalaki yango ezali na makanisi ya mabete yango bomoni epesi ye bofuluki ya misolo epesi ye bofuluki ya misolo mokolo na kosala bino à la voie du développement oyo eza émission mère ya émission nyonso ebota l'émission oyo bokoyeba ntina nini ya misala ya maboko na bino mpe bofuluki na yango bandeko balandi nalingi nayebisa bino bandeko biso bolandaka biso na nzela etambelike bozali kopesa biso pe pasi bozali kopesa biso pasi pamba te na internet surtout na Facebook na réseaux sociaux la biso et comme lokola eloko moko ya liseki et comme lokola eloko moko ya mabe kasi ngai pezo c'est de la presse nazalaki na moto oyo abimisaki Facebook te kasi na likanisi wa ye soki na koti pena na boyebeli yango na moni ete asalaki yango mpona kokutana baninga mpe kopartage baide malamu mingi na ete oyo tango mosusu ye avandaka na Lyon moninga aza na Liège to mpe azali na Paris to mpe azali na États-Unis kasi bazali komokutana te azali te mosusu na posa ya koyeba makambo moko oyo etali kelasi kasi akokomela moninga na ye alobi plus rapide po te tozongisa na malamu esengeli tokotaka na Facebook na Facebook alobi totiaka bilongi ya biso totia bilongi ya biso pamba te bato bamonaka biso po ayebake oyo atindele makambo ezali ngai kasi tala lelo Facebook elolenge ekomi tala lelo Facebook ekomi bisika ya bosoto tala lelo WhatsApp Viber Imo ekomi bisika ya bosoto tokomi bisika ya komolakisa mitakala mwa biso tokomi bisika ya kosala bondumba mwa biso oyo bato ya kala balobaka bula wayo na kati ya Facebook tokomi babula bandeko basi bandeko mibali motakala ya mwasi to mobali ezali permis tolakisa yango na télévision mpola nini tolataka bilamba mpe na kati ya bilamba tolataka sous-vêtement to soutien biloko wana basalela biso yango mpona nini mpona kobomba banzoto ya biso cela veut dire nzoto ya mwasi ezalaka sacré mpe processus yango mpona komonana ezali penza processus moko makasi moto alongoli bilamba esengeli lisusu alongola sous-vêtement mpo ete moto adécouvrir nzoto na ye cela veut dire nzambe asali yango ezali eloko ezali sacré pamba te ezali eloko ebomaka ezali mpe eloko ezali kobikisa me bandeko bangai tala lelo na ba réseaux sociaux lolenge ni tobebisi yango pe bandeko langa nazali kokondane mingi bino baye botalaka biso letando eke bozali komona biso lokola tozali bato te fiso lozali bato imangongi
tango bazali koloba likambo na bino bato ba réseaux sociaux sekeli koyoka bozali bana ya matoi mangongi yango bazali koteya bino bozali koyoka te manque d'éducation po ete moboti tango yebiso likambo yo tie matoi mangongi bana ya lelo yango moni océan de la presse à côté kabilo te pamba te soki bobebi la baboti babino bobebi na libanda la betelo ya bakelasi bobebi la baninga kasi awa na ABC bokote ya po ete molobelobelo océan de la presse azali maman pe responsable nazali maman ya bana nazali pe responsable nazali yaya libota leki ya bayaya tata mwasi mama leki pe koko ya Florence joyeux anniversaire bande kolangai nazali koyebisa bino ete ezali malamu te botela ba base oyo tozali ko sala na internet pour la nini bino bopesi biso matoya lo swani Arthur Ndombas bande ko bangai moto leki na ekaka na internet pour alobela bino 100% motakala bande ko langai ezali soni ata kona poto wa monga na ndibite ke bana ya poto na baboti botala ka po biso awa ezali pe na éducation na biso te toza ba bantu mais bato ba ko sala makambola mingi ezali mendele te ezali nde biso bato mwindo pona nini yo mutu mwindo obungisi ezaleli wa yo pe bino bande ko la biso bo sepeli na yango na mona ABC ba abonné boza mingi te bozali belo solo ko s'abonner mais na malembe mais soki na koti na ba site oyo bazali ko lakisa bino ba bêtise moi ça tika le bolumbu azali ko bi kota bisapi azali ko fiba azali ko sala boye azali ko benga bino na sentiment na moni bo s'abonner boué cela veut dire que bino nde bato etandoeke nde bato bolinga ka biloko wana yango bomoni le gouvernement congolais ezali ko telemela biso ke e bloquer ba journalistes nyonso sur ba site internet parce que bazali bato ya mabe. Mais bola muketan bo sala biso recyclage bazali kokuta quand même biso na ba makolome na biso pe bazali kokuta biso le lenge tozali ko sala bo bungisi déontologie ya mosala wa biso ba patisango to komi ko na télé kolanda bino pamba télé ko la bino bato botala ka biso bo komi ko tinda biso na bibungi o sala nga émission songolo te yo ko sala nga émission te ngai nazali wala pona informer yo ko ebisa nga posa ya motema na ote sala des commentaires o annoncer nga s'il y a un problème nga na salela yo mais telle obligation beaucoup ko obliger biso pour te to sepelisa bino le loto bungisi déontologie journalistique ba journaliste ba qui à côté de la plaque yango bomoni ba ramasser ba yebele ko sala ba bêtise et ba bêtise on a sonné ezali ko yinga mena biso nyos tala lokola ba baisse ya fille ya Brazzavilloise azali bopanzi sango te azali boto au gouvernement na yeko kangaye pamba te à l'école l'internet afingi biso tango afingi biso botali yango ebele bobeteli ya maboko na mona ba commentaire wa bino ba misoso ba fingi Molière balobi yende mutasala kama kama pona kolakisa bakuluna est-ce que bit ya Molière ezali kolakisa yango na bozoba to ezali côté ya ete bakuluna baleki ebele la mboka esengeli gouvernement en place ezwa solution pe ba pasteur na biso bazo ba disposition la bango pona côté ya bato bakuluna po ete ba mama ya bato na ebisi bila ezali na mama pasteur moko chimene moi c'est papa Festor Bobuke azali victime ya bakuluna maman pasteur a outi côté le lobanza et place ba invité ki ba femme de lumière azoki bakuluna bakangiye ndetele loko bongo Molière à l'accepter ndengeni mais bino siko bosu hypothèse wana bo sepeli ndenge mona mwasa la fingi biso mais ngala zali ko interpeller conseil ya gouvernement Brazzavilloise président de la République parce que moi si na première dame ya papa mona we moi e bara ochome papa la biso Denis Sassou Nguesso ezali bongo maman Antoinette azali zairoise directement maman la kokanisa fille wala donc vie fille wala ezala danger et puis chaîne na bino lokola bosali yango ya babese nazo ko bisa bloke boko kama parce que bese ko bosali za ya babe et bongi botamisa ka biloko la bilo censure ezalaka yango nazali ko senga na bato batali makambo etali ba télé en ligne mukolo na moyo mesa YouTube banda ko sala censure ke biloko mususu elekaka te parce que tellement zali ko tika biloko loso eleka po ete mbongo zali ko kota mais yo pe zali quand même ko futa bango ndetala bozoba esalami na ba chaîne mususu yo zali ko finga tout est république ozali ko finga bato baleki bilo na mayele bato bazo tangisa bilo bato bazo gouverner Brazzaville ce sont des Congolais des Aïrois présents ça sont des Azana voilà de l'originalité là moi si andenge ya mibale za muluba donc il faut wala comme le problème la gouvernement congolaise ya ngambu na bango et puis boyebi tango ba viola ki biso ba sepela ki mais ba maman ba zonga ki na passe tellement Congo o bango ba benga ka Zaïre nous sommes bénis bomoni lo lenge kani to police ki bango na match entraîneur na bango azaki pe ya biso afinga ki biso mais Akimi asaka sur la Brazzaville to police ki bango 2-0 de 4-2 pour vous prouver que Congo est un pays béni
Tango biso to kata ki alliance na bango. Tata mokonzi ko na bango s'assoit ko bonde la président Joseph Kabila. Kabila okeleki ma parce que to ça pays moko hospitalière. To ka ba tumao. Maintenant ba étranger nyonso o basala kala mboka la bango bakendaki. Parce que bato basombela ka bango biloko za ba congolais. Bato bazolesa bango za ba congolais, bato bazobongisa ba vie na bango za ba congolais. Nga na vai na Brazzaville. Makambo la zo bato bayebi. Na vai na Riba Kukuya, na Riba Betty, na vai na Avenue Franceville, na vai na Trois Martyrs. Baza bato ya pasi ya bosoto ya salité. Fenyo soka zalaki na bomo ya tele loko ya koloba. Ozaki mère ya poto ayebinga avec certitude. Ezali pasi pe mawa. Na Brazzaville boye bisanga richesse na belo zali bobele kisi. Poete bokanga kambe na belo la kisi. Kasi lelo bana ikolo ba yango te parce que biso tozaka ba concert na biso ya boso zali maman Chantal yao, abisenga madès ko répondre te. Ndeko la ngai réseaux sociaux ezali na bozoba te. Ezali poto zo ba correspondance ya bien. Ngala za na mwana moko. Autaka Lubumbashi za na famille te. Na balisa e. Na mobali moko ya bien papa Freddy ya société pétrolière na Angola. Père ya Sonangol. Ba bala na na lelo ndenge nazolo bala bilo boye ngala lia misolo. Makambo nazolo loba. Mbambe jeune yebi yango. Biso to ba parents to parrainer les bala na pe bakenda. Donc na Facebook bato bazu mabala ya bien, bato pe bakuteli pe la besco na bondoki na makamba yiki. Pona nini bozali bato mabe. Bande kolanga ya matadi mbanza velela. Botika ba publication bozoba. Bozola tsa bato mutu botakala zo kwanza, moi so fina ye mabele, adindaki le bale fini ye mabele, moi so bozo sala boy. Bo baby si pe li solo yango et pe munazo bima, bolongo langa na biloko na sala baki bako tsala ba kopa bozoba bongote. Parce que ngai na edika ka bato na informa ka bato baka ba bien. Tozana te poto lobala ka ba bozoba. Yo su peni na yo otindelinga photo ya profil o che peni. Yo moi so tindelinga photo ya profil o laksinga sexe na yo. Est-ce nga la za ndumba lokola yo? Ngana na TV pona kosala kindumba te. Et puis dara fula ba mibala ndenge wala o bozo sala ba biloko ko. Vous avez la science que vous avez la Facebook, vous avez l'accès motakala, l'accès motakala. Est-ce que la carte Facebook, vous avez l'accès à la mitakala pourquoi? Et ça, comme mitakala, la carte à réseaux sociaux. Vraiment, merci à Kédi Zafoui encore une fois. Pour être au dénoncé qui biloko la population na DS merci na maman Sylvie Molonga na di wanzambe parce que boy biloko wana. Bande kolanga et ceux qui boba la bengi la carte à réseaux sociaux. Alors bino la kisanga motakala, ceux qui boba wana alingi yote. Mobali wana pa kotika la kobala yote. Tala ndemo la kise motakala pa publier samedi sur. Mobali wana lingiote tanga pe la côté la bato na réseaux sociaux le quoi partir ndomba si mobala mbinga mobala za tendre sur la bien na réseaux sociaux nanga kaka awa na bémission nanga na kutani na ona boka ka mikolonio so mobali ya mbinga mobali la ndako le ba pièce so tonda mo Jean-Jacques Soki ayi benga to na présenter journal na TVT alandinga awa na télé en ligne na kutela ba lolo swami malgré to ebeli kala ba RTNC ayembi mais awa ndio si to kutana camarade nanga bote plus bote gal Chantal swami to kutela mandi mandomo mon ami personnel to bunga na kala to kutela abaya shay mandomo to kutela bango awa baze bele ba gio mosolo mais si ko bino ndenge bozala soki bo comprendre ba relation la biloté eza passe ritela nga mawete to kutela bango kala la sola bata mais tala lelo to kutela baba fausse kanikese kala ba ona maman Solange ba Chantal Fitina. Mais les lots oh yo kutala bango na ba réseaux sociaux pour les bango na antela ligne donc entourage nanga la zaka la bato ya mbinga loko na ba femme capable ba olga lompinga ba jeune saya tala couple monene za la Belgique et c'est fait s'abonner à ABC maman Hélène na mobali na papa Jean-Marie tala bato ya makasi bongo bato ya makasi bongo ba osala makamba mais bino vraiment na regretter tala nga la kutela lo ba maman Mboyo ba Angelo Sandranila na côté la bato belé bande ko la réseaux sociaux to boyi buzoba bo s'abonner massivement à ABC to boyi be mission la bila mitakala to boyi be mission la bila buzoba pe to boyi ba relation ya buzoba la kati ba réseaux sociaux c'est ka ko ça la BST soko lingi ko yeba na zela nzambe apambola yo ngala vous mena ba réseaux sociaux j'ai travaillé avec un blanc la première réseaux sociaux nanga mais le lo na za na ABC et pe singa ba opportunité belé bato ba découvrir nga kala ba patron nga misolo ba commencer ngala ba chaîne be na zui na réseaux sociaux c'est comme ça la BST surtout yo journaliste yo musicien yo muta théâtre vraiment merci na bilono sur la base boyo kinga pe encore une fois merci na yo Kédi Zafoui là merci penza na José Mbakal boye na yo bino nyonso penza na lobi merci réseaux sociaux été ya biso peto tema eno buzoba que Dieu bénisse Bill Gates na idée na bato nyonso ba sali ba Facebook ba WhatsApp poto kutelaka kasi makamabe to boyango Arthur Ndombasi na linga ko mingi ya lo soir bye. ABC One Television. ABC One Television. Le leader en actualité.